Merci, merci, félicitations à Mami, Karine Mokonzi la baronne. Ekiti mwa fois. Oh, wana Mami. Na bi voix ndeka ekiti. Eh, wana Mami. Okay. Wana Mami. Comprendre, wana Mami. Aser na nga, tozala na ye pe to continuer solola ti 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 lelo. Ba, malgré ba analyse nasalaki eza ba conseil oyo nga namonaki ndenge akopesa ye. Voilà. Grâce akomi déjà femme ma, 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 mariée. Pourquoi ko se comporter na ba na, na ba modèle oyo akomi ko se comporter buzoba. Est-ce que po oboya mwa mwasi po okomela ye to obenga ye, il faut sala vi, vidéo ya koyetindela leketchou wapi bokozwa amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre, otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama soki olingi base awa te. Amiral Chabala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ti na mira ba voisin. Voilà, merci mesdames et messieurs pour votre attention de nous suivre de partout sur votre chaîne Congo Victoria Télévision. Papa aux actualités, mesdames et messieurs, vous le savez tous, l'actualité dominée. Audio, il y a l'artiste Bogis Bopema, ou a craché sur ensemble, ou Kamusi de partout, ou il si bateau comme on a artiste le roi Bogis Bopema, alors le roi de la forêt, on a 5 chansons et bientôt à Beta. Donc Kamusi Batou et Sali Batou Passi a traité le roi de la forêt, il est parmi les artistes Oyo, bah Yibipe Namboka Oyo. Donc on va essayer de parler avec nos deux confrères, au nom des Chinois, tonton Père Hervé Chinois, moi Kalato MBT, mais le lot au soleil, na makambo ya Grâce Temo, tout le monde ba audio, et bien mis internet, il y a monsieur Panz Mobile, il y a Grâce Temo, il a parlé papa comportement, il y a Grâce Temo, Oyo qui aza respecté, aza insolente, Oyo Kamusi Batou. Donc on va parler sur l'anniversaire, il y a Karim Mokonzi d'Abaron, on a présenté biso fiancé tout le monde ba biso et Pesami, moi sur l'Israël sur vidéo, on a tout sur le on est Hervé Chinois, tonton Plaza, moko OP, avant on a Karim Mokonzi d'Abaron. Donc merci à notre équipe, messieurs et dames, qui travaillent toujours au four et au moulin. Merci à vous, Guy Solo, toujours l'excellence du travail. Merci à vous aussi. Et les profs ont contrôlé vraiment la machine à montage. Merci à vous, les grands péteux d'Allas, JB Koumalou, monsieur très puissant, très aimé. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout et des gens qui sont là pour nous soutenir. Merci à vous, une grande dame, Madame Wasson, Tchétché Africa qui me suit depuis Paris dans quelques jours, retour à Kinshasa. Merci à vous aussi, mon vieux Odilon Mampouy, à boutique exemple à suivre. Quand on a croisement Gambela Opala, on a chez Odilon Mampouy, sur côté soit on a basket ça bien, on a t-shirt ça bien, on a jamais dessus. Merci à vous, mon vieux Dadi, ma vous, vous, on va bien, mes colombes d'Asimba, Miral Chamala. Merci pour votre soutien. On est ensemble. Vezola, London, Nandeto Solaki, Kenny West, garçon de la ville, Levis qui débat, garçon le Lendo qui me suit depuis Istanbul, qui sur le fond Langai, Nemba tonton play tout en noir, on a tout en noir et RC Watanabe, tout en noir et Akanda. Bonjour Hervé Chinois. Ouais, bonjour Amiral Chamala, bonjour na internaute nous sommes dans ce moment. Là j'en profite aussi et repère ça bonjour na na Jofa Cargo Fret Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Bonjour à cabinet cosmétique et Caprice d'été Kinshasa avec la patronne Jemima Bokota, moi c'est Nzambe, moi ça Pembe sans doute à Santache. Bonjour à ma tante Jolie Maya la maçon à foire, Chicha ma bonne prince à Bandal, papa Yochi, Moula Bilamba. Et je salue aussi Adam Souzolo, mon papa, merci. Voilà, mesdames et messieurs, Esaïe, tonton Play, mais c'est chinois ou avec lui. Tomé au sola papa point d'actualité, ou ils ont ça là-bas tout pas si c'est Tomé qu'on partager ensemble avec Hervé Chinois, Chinois bonne santé, bonne makambo, bonne boulot, bonne chaîne. Ouais, merci beaucoup Amiral Chamala, santé normale, quand on a par la grâce de Marambozo évoluer bien. Chaîne peut évoluer dans toujours tokos. Nous mo bomo na ba émission ekota mais na moi temps na kota ba émission te parce que na na moi problème à caméra. Ba union so ya. Ah depuis ezika wana ozo solution te. Na zo solution mais sikoyo na na moi problème na caméra et senga fo moi ba soutien na bango ba oyo ba linganga ba yanga na sengi na mutu te. Oyo okanisa nga na moi quelque chose pour na résoudre problème wana. Aza prêt à osala ngo donc je suis là prêt à rosela oyo apesanga o pa okanisa ndenge te na forcer nanga mutu te nzambe nanga oyo nga asambelaka Akosungaka, akotinda baya motema malamu. Donc solution déjà ezwama nango, mais mikolo nde mwa problème mwa moke nde yango moni ke non, oyo na bachaîne locale babaka problème technique. Ouais, problème technique, ouais. Soki bamoni émission, bato bazoyede nga, peut-être petit na nga lo ya koyede nga na caméra ale BCBG, bato mosusu tokoza ensemble na profite mpe na tourner, mais nazo tourner vraiment te par rapport à matos nde eza na mwa problème. Donc tout va bien. Voilà, mesdames et messieurs, droit au but avec Hervé Chinois, notre Hervé Chinois. Vraiment, tout fond la parenthèse d'un dossier artiste na biso Bogis Popé, mais il a parlé de rançon, azana 5 chansons bien té, où il beta, où il s'appelle sa chérie, le roi de la forêt, parmi les musiciens OOP, ba escroquer mboka. On ne sait pas pourquoi il a eu l'audace et courage. Il y a le roi de la forêt, bon, je ne sais pas s'il y a un problème avec le roi de la forêt. Selon vous, vous trouvez le roi, est-ce que Bogis aluki azonga na terrain, azonga na actualité, à ça le choix, il y a le roi de la forêt. Bogis da tokunda ekala. Ça nini? Tokunda ekala, Bogis akufa. Te akufa ta koma na poto. Eh papa, papa pour eh pour to cimetière ba musicien na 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 ebongo. Ah. Ba ba héritier watana ba genda poto mais bazonga kin ba ko travailler. Ba maestro fa pour ba genda poto bazonga kin ba ko travailler. Mais ma ba c'est le scrap. Poutine pli pli dit ça ani afana na na poto na mito na kin na travailler. Voilà. Tout le monde aura ba bandeko na biso ebele, ba Jordan Kusa bayaka kin baye travailler. Ba omona bayaka kin baye kotravailler te, bakufa. Bakoma ba musicien karaoke na poto. Bogis Bompe ma musicien. Bogis Bompe maza parmi ba musicien ba musicien karaoke na poto. Bogis Bompe ma Na musicien. Emelia, bango Zela na tanga Bogis Bompe ma musicien karaoke. Voilà. Emelia alias musicien karaoke. Tozui nani Seledine Rutu combattant musicien karaoke. Bango wana nde omona bazo appuyer ba combattant po ba musicien na biso ba beta na poto te. Eza jalousie. Ye Bogis ni tete JB. Ye Bogis anga ke sous poto. Ni tete papa chéri. Papa, moi je défends Werrason parce que je suis des bandals. Là, mon Wenge. On comprend? Nali ambongo Wera te, nali ambongo JB te, mais là mon Wenge. Mon Wenge. On comprend? Bon, et Bogis aventurier. Ah, tu crois bien que tu es responsable quand même. Ah, qui responsabilité na ye ya ye, a responsable na nga te. Bogis aventurier. On comprend? Ye Bogis Keba Mukamate ezali, hein. Papa, Bogis asangelo te. Er ya fini Wera Mukamate ezate na tour na nga nde Mukamate ezali. Ye peut-être dans la promo privée, le roi de la forêt quand même. Ça va te belé ba nzembo tout. Boyité, appelle ça ba papa Wemba, appelle ça ba papa chéri. Pourquoi ya Wera nde kala wana tout alobela rango te? Kaka lelo nde aya kolobela ngo. Donc il ba sango ya ba mbongo, le roi de la forêt escroquer moi là moko boye. A escroquer mbongo ya cop ni basala. Donc ça peut quoi parce artiste ya ko élever mo makambu de sala. Soki peut-être que non appelle ça ye ba nzembo et ya ba mbongo musu ya futa te là ya. Et là, c'est normal, il a droit de réclamer. C'est ça, peut-être, il y a parmi les raisons et pousser à l'objet. Tu as une escroquerie. Tu as une escroquerie. Papa, il y a tant de musiciens ici à Congo, na, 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 et na Kinshasa, awa. Ba travailler, pe na ba porte-parole. Par, eh, pardon, ba, eh, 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 ba parolier. Et à tout le monde, ba vena so ba Eldorado, pe ba, eh, ba lela pe na ba komba ba artiste misusu. Voilà. Qui a kenda boye atlaki se ba nzembo, nzembo na, et na sepel ngote ma surtout qui dit, est-ce qu'artiste ane bimi, chane betami. Donc, eh, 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 on comprend. Eh, yo moni ke mutu ana problème na yo ya bongo. Mais trouver mutu bo solo la dans l'amiable. Dans l'amiable, ouais. Yo manquer ba respect ya Yo boye. ba manquer ba respect, ye bogi sera yaka ou, eh, wingi. Eh, wera zari chef na et. Ni tete ba wera wana na wingi. Wera, Alain Makaba, Didier Masela, ba papa chéri. Ba bogi sola ba nga ba yebana. Nde ba yebani lelo. Soki ba Didier Masela, ba Werrason, ba, ba, eh, eh, ba Blaise Bula, ba Alain Makaba, ba nani, tout ça, ba salaka wenge te. Ye bogi si bompe malingaka yebana. Même pas, je pense pas. Alingaka piquer crise, espoir asuka tikala nango 207 mois ndoko tse soki 35 000 francs et sala accident. Ve afutela na lemba kuna kota mai. Ve Wana ba nini wana, s'il te plaît? Avant papa chéri atinda ye na poto. Yo te papa chéri Eh, mutati. papa chéri atinda ye te, bakenda production mo Élysée Montmartre nde atikala na ye. Eh, papa, yo kana expliquer. Te ba mise ba Yo tikala kana na expliquer ye. yo ba période d'adolescence. Doléance, Bogis ouais. boum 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 boum. Chango pe bête, s'il te plaît. Après, ezanze ma papa chéri. Après, ah, ezanze ma papa chéri ana rolela bolingo, ba masquer na ndenge ya. Reprendre. Il me trop quand même. Kasi te ba masque te mascara te ya. Faut Ah. comme mara biso to bana wingi to yebi nduso to Na yebi. poser ka question. Na tikela ki ayemba yango. Eh. Mais mais loka papa chéri azo lela lela Eh, mère bani. ba tro ba nol ba non papa chéri boy boy danse danse. Pesa ce que Bogis. Apesi bo eh, eh, Bogis pour nous couvrir. Ah. Papa. Après chanson, album wana ya Doléance, Bogis Bompe malongwaka BCBG. Atikali na poto. Te, atikalaka na Kini, azalaka na Kini. Bogis Bompe makoma omata na ba 207 na Lemba. Ah, tika boye ko, Hervé Chinois. Te, baperiode wanga na ofa na Lemba. Je te dis, nayebi ve wana. Amata 207. Vie nakembaki na Kini, vie nakembaki na Kini, c'est Papa Chéri nde moto amema ye na poto, ni concert, ni production, ni Mais bongo vraiment gratuit po atikala na Europe. Amema ye, Papa Chéri amema ye, atali reconnaissance na oyo asali na groupe na Na ye. BCBG. Comprendre, boke na poto, bokomokoma bacombattant, bokomobalukela bato bamema bino na poto, baya so. Parle ngo loba mpe Bokisi aza na nsima baartiste oyo bazotungisa baartiste oyo bana ki babeta baconcert te na Europe. À part Celezino moto amibimisa, à part Celezino moto amibimisa, misusu bazobombama. Bokisi aza parmi baartiste wana. Aza parmi baartiste misusu bazobombama, batake so bamibimisi, eza ingratitude yango wana bazobombama. Comprend, il y a tant de musiciens oyo babetaka karaoke na poto, bozoboya bamusicien baya babeta na poto mpo bino boliaka ba 10 francs, ba 20 francs. Bainterpréta banzembo na bango. Na banzembo na bango, comprendre, eza kaka bamusicien oyo baleader wana bamema bango nde baocombattre bango. Comprendre, babimisa chouchou na bango nango ta Belvis, chou na bango Boketu wa yambo. Ye nde moto acible bango, azodéfendre bango. Ye nde cible. Moto gashi atelemi mpe aliboso. Te, moto atrain donc ceinture na bango, moto a ceinture, ye moto adéfendre bango sikoyo. Ocomprendre, tout ça eza baingratitude. Bogis, s'il y avait un problème avec Werrason, Wera akendaka poto mpo akutana na Wera. Wera, Wera aboya te. Mais na kati oyo te, Chinois eninga na pamba te. Toza bato toya mikolo te, boréfléchir. Boyisi mpe ba sans problème avec le roi de la forêt, alala mokalo oyo alobi. Est ce que oza na problème mo mpe le roi de la forêt peut asali na se oyo ngana toyebi te? Non, moi je ne pense pas. Moi, je ne pense pas. RC les uno baotelemela baconcert na bacombattant, baproblème donc ye Celezino baproblème tuna bamusicien tout. Ah. Emel Alias aotaki komanquer Papa Chéri barespect il y a pas longtemps. Et c'est pas Papa Chéri zama, est-ce Papa Chéri azama na temps ya ofandaka provoquer Emilia na TV e ataka JB na moi bino abimaka te, aleka TV pa pamba te. JB po moni etala ye na Snap, otali na baTikTok, bavideo nasalaka toujours. Comprendre, est ce que Wera akoki vraiment koleka kaka na télévision tosala video moko pour se manquer na Bogis ya Bompema, tu baemeli alias banoko lias e ataka so nde Ferre azongisa alias noko lias misa karaoke azonga sikoyo. Sinon, pour chuter dossier avec na biso Bogis, mais quel message to conseil ata ba conseil on ba yoka te pour to chuter na dossier ya Bogis Mopema? Nana conseil apesa Bogis te, mokolo akotaka na douche, akanga porte mpo bato bamona ye te. Tika polele ndongo. Soki natika eloko ebomanga. Soki azalaki inférieur na ngai, na ngai apesi conseil, tellement aza supérieur na ngai. Ayebi eloko aosala, mais eloko wana oluka na le roi de la forêt, banzoi baolamuka, banzoi baolamuka. Wera atindaka banzoi wana te, banzoi wana bango mo babimaka. Wera aza na bafanatike ebele na monde, comprendre, bakobima e bakosatake na ye. Ayeba deja nga na bandi Odile Manzaka na azwi te. Odile Manzaka déjà esenga Chinois, nazoprépare babombe mpo na toro wana. Ocomprend, Odile déjà alobaki, comprendre, ngai da na bandi maintenant, Odile na bandi te, we wana alobi te. Puis Roger moto alobi, Papi le Prince mpe nano alobi te. Ere oyo makambo yango sikoyo ekotomboka awa, ekóma baproblème. Ocomprendre, na conseil opesa ye te. En tout cas, Werrason le roi de la forêt, babi babamba libangaka na manga eza otela ve kolanda makambo wana te. Ve yo eza icône, eza icône. Bientôt awa Chicago ezela déjà maison mère. Voilà. Malgré Zénith de Paris rataki, mais Chicago ezozela, bavisa déjà dans les bons. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez comprendre, nous sommes là toujours avec Hervé Chinois, Tonton Place. Et ça fait mal pour Lelo, artiste le roi Bogis Mopema, il est parmi les artistes humbles, calme, mais il a craché sur le roi de la forêt. Et ça, il pas si, mais tu éviter Nani Azasima Makambo. C'est un grand garçon, il est responsable, hein. Azo ko assumer ba propos nyonso alobaki. Le roi de la forêt, artiste oyo arépondre bato te, mais tomonaka banzoi bakosa charger na Bogisi Pema. Donc toyaka encourager te, mais esali quand même soni, esali pasi. Le message est capté. Tonton mpe tomoni l'artiste Fally Ipupa azopesa biso nzoto. C'était hier et qui est déjà na ba 700 000. Donc tokosala 3 jours, ekopesa na 1 million. Un mot par rapport ya nzoto. Lokota mpata. Ya nani? Lokota mpata. Nani eloko? Ale, lokota mpata. Eh, Fally Ipupa. Aigle. Aigle. Omoni oyambi yango ndeni nzoto. Takas. Bato bazolobaka monotonie, même rythme, Fally. Papa moto na idéologie na ye, na identité na ye. Babika basente wana, basolo wana. Soki oyoki bagénérique ya Félix Wazekwa, tout nini, à part oyo auto abimisela biso oyo nini, kilelo, parce que interprétaki bawenge, bazaiko, tout ça, comprendre. Soki otali bagénérique ya Wazekwa, moku bongo eza idéologie na ye. Soki otali Maison Mère, ana rythmique na ye, comprendre. Soki otali oyo ya biso oyo autobeta bokoko, oyo Braza, oyo na vie na so, Roga Roga, soki olandi mpe bagénérique na ye. Eloko ya mpe ezobeta. Bokoko kindoki, kindoki na bonzambe. Soki olandi mpe BCBG, bana batempo na bango, viva mema kofi mema Ferre ndenge moko. Sikoyo tokotraite yango monotonie, pourquoi? Vraiment. Eza idéologie na ye. Batika Aigle vivre en paix. Papa, moto azotambusa culture ya mboka libanda, taka culture ya baekonda. Lobi na landi na net, Basénégalais mo baobina yango. Etaka sikoyo culture ya baekonda, baekonda ya tribu eza na kati na kati ya RDC. Mais sikoyo bato ya mboka mosusu aza ni Congolais, ayebi ata lingala te, ayebi niki ekonda wana, mais aobina yango. Mais faut obetele maboko. Vraiment. Faut obetele maboko. Aza artiste ya mboka na so, faut tosoutenir bango. Akida na 1 million. Lo tomoni bandeko na biso bana Matete, oyo nani, MPR. MPR. Babeti nini, tosali. Tozokoma wana, tosisana mamba nzoto. Déjà ba 1 million na ndambo. Faut soutenir bato ya bongo, papa. On comprend. Fally, en tout cas félicitations, courage mon vieux leader ya mboka, merci beaucoup. Okoloba nini ya bato ya Ferre? Basali baanalyse, babi Fally Ipupa alandi Ferre, papa osala clip na avion. Selon yo, komona lelo oyo so Fally atielo na terrain, bandeko na biso ya Bagaulois, il fait des émissions toujours pour critiquer, pour faire des analyses, pour faire la comparaison, tout ça. Comment to balakisi kipelekesi ya Ferre kolanda asalaka na avion, babi Fally alandi Ferre? Papa, est-ce que c'est Ferre qui est le premier osala clip na avion? Tout le monde a ba Square basala ba clip na ba avion. Tomona bato ebele, badaju, bato ebele basala clip na aéroport, na avion. Selon oyo, bango nde bazokende na misiki yango bongo. Omoni sikoyo baguerre oyo bango, baguerre oyo tozoluka na musique congolaise na kilo oyo, toaso na posa na yango te. To na posa bamusiciens bazala uni, bayembela biso baréalité oyo ezose passe na mboka, ocomprendre? Bamona bongo nde baosala mosala, bazosunga Ferre, aza grand, balakisa toujours oyo nyonso Ferre asala eza meilleur. Non, ole tozwa temps ya koluka kosoutenir Ferre na projet oyo aza nango ya dynastie eke liboso. Biso tozozwa temps ya kocritiquer moninga mpo moninga bimisi, ocomprendre? Ya buzoba, ocomprendre? Ngai en tout cas naodéplorer na bacomportement wana. On bachroniqueur affaire nde bazosala. On est des Congolais. Lelo tomomona artiste na artiste akoma na chroniqueur na ye, mais kala ezalaki bongo te. Un chroniqueur aza église au milieu du village, il peut faire des analyses partout ke non, faire afute boye, asalela yango analyse po pesa force na artiste na biso. Tomona le contraire quand même. Mais lelo tomomona le contraire. Le komi Ferre so abeti eloko ya mabe, tokumisi ye. Fally oyo abeti eloko ya kitoko, toboya yango. Fally abeti eloko ya mabe, tokumisi ye. Ferre abeti eloko ya kitoko, toboya yango. Eza buzoba. To se soutenir la main dans la main. Toboyi te, baconcurrence loyale ezalaka, mais concurrence loyale tosala yango mpona kotombola mosala et non mpona bacritique moko ya babanalité moko boye na eloko oyo ezomonana, oyo mokili endimi ya buzoba. En tout cas, bandeko na nga, tosala mosala na ndenge elongo bani. Soki tokumisa artiste na biso, tokumisa artiste na biso. To se concentrer na makambo artiste, so toteka produit artiste na biso, toteka artiste na biso. Toteka nde produit afali. Et non ke toya tosala analyse ya kocritiquer eloko ya moninga. Ere ozocritiquer eloko ya moninga, eza mpe parmi na kati eloko osalela artiste promotion. Naloba sans le savoir ke omona plus ke olekelo na bino. Sans le savoir ke ozosala promotion ya artiste mosusu, ozosala promotion ya artiste na yo. Eza na mutu mosusu azwaki temps ya kolanda clip wana bien te, olobeli yango, aki aluka yango, alandela yango bien, obakisi ye déjà vie, okotisisi ye déjà mwa 10 francs. De bandeko na biso basala, bandeko na biso bachroniqueur. Eza baerreur moko ya buzoba, eza baerreur moko ya buzoba. La plupart ya bajournaliste oyo mpe basalaka bamakambo wana, eya bajournaliste moko boye oyo barespectaka éthique na déontologie te. Comprendre? Donc bake bazonga na barecyclage. Nabika mpona bajournaliste affaire te, nalobi mpona bajournaliste nyonso oyo bazalaka na bamusicien, oyo bakoma babien privé ya bamusicien. En général, na asime yango. Nalobi kaka te no mpo banansi basele balebogar bazalaka pa ya Ferre, baken Piana, banani bazalaka pa ya Fally, to bamiral bozalaka pa ya le vibrateur, mpo banani bazalaka pa Héritier Watanabe te. Biso tu baoyo tokendaka mpe pa baleader wana, nakendaka pa yale, nakendaka pa Ferre, nakendaka Maison Mère, nakendaka partout, nende kosala mosala. Mpe kuna. Kuna. Mais andeko na nga congolais, mikolo na osepela na baartiste baosala mosala kitoko, mais nde Na artiste. Oui, balongola nde sikoyo. Tanga kombo. Tanga na yo ya problème te, aza artiste mboka na biso te, aza artiste mboka na biso. Moni sikoyo naza nde na posa baartiste so balongwa na bafutilité. Olo travailler, osala promotion ya album, okomi oyelanda barando moko boye ya par-ci par-là, yango ezoboma musique congolaise. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, nous sommes là toujours avec Hervé Chinois, tonton Hervé Chinois. Tout le monde a parti, c'est un peu impair, bah, misi, nini, to salite, o, nini, mboka, message capté, bah, ça les résumé en mboka dans 4 minutes selon vous. Message, on a bien nini. Deuxième point, on a vu le gouvernement censé, quand il a fait, bah, il libérer un texte, on a nini, to salite, bah, oui, et réveiller, bah, tout, et la moussi, bah, tout, pousser, bah, tout, dans la révolte, selon vous. Comment Nini, to salite, papa. Eh! Bajeûne, prière tokota, balien famille tokata, il faut kobunda, tobunda, mais rien ne marche. Ils ont raison. Bana raison, bayembi réalité oyo ezoleka na Tomonika baninga na bango bacontredire bango, botanga mabe yango, bozwa misala te. Wana UDPS musique baza baaventurier. Bango na bango bana matete. Bacontre baninga mpo bapermettre barésister. Bango na bango bana matete bazalaka. Soki MPR abimisi eloko, bango faut baya même rythme, baye bacontredire. Abimisa mbala boni, MPR babimisi mbala boni, tokobengo meki bango baye nango ya ndenge mabe. Dollar baye bacontredire, lobelanga français baye bacontredire. Wana ba batintin. Bazwaka inspiration à travers baninga so basinspire. Bazoluka badiembela na nsima ba MPR mpo bazwa makambo, mais ba MPR oyo nde mpe babofungolela bango nzela. Babeta bango kara. Babeta bango. TV média balingi. Oui, ba MPR, papa, bongo nde bien, bongo nde moi bien par rapport à quoi omoni yango. Baartiste so bakotaka na buzoba trop, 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 trop de TV. Elobi yango ta Fabrigas, ya bajournaliste mosusu, soki otali bofo pesa 40 ya bato ya maboma. Ça n'engage que lui. Makambo akende na bamakambo akende te, ngai nalobi na Ntango yo olobi bongo, yonga mpe na soulevé, parce que après ezalaki journaliste oyo nyonso azwa carte ya bato ya maboba. Ndenge ye alobaki na Ken, mais eza kaka Ken ye moko te, mpo baza mpe ebele. Motu mosusu akoya na plateau boye, abandi opose baquestion moko ya buzoba, eza en dehors na sujet oyo bolobela, mpo ere yo kobimisa eloko moko ya mabe, mokili ezwi. Ocomprendre yango wana, ere moko bazokimaka na bango média mpona kogarder dignité mpe personnalité na bango. Ce sont des artistes. Lelo oyo nga nafandi, nasala examen de conscience, tosala baanalyse trop awa, tolobela bakombata balukaka nini na musique congolaise. Baartiste ya bapoliticien bakambaka mboka, bakendaka po to baderangeaka bango te. Pourquoi bamusicien? Nini tosali te awa eye korévolte bato? Après, par après, naefanda, naesala analyse niveau bakombata bayambi champ wana, niveau Bokecu acommente na nzembo wana. So okoti na clip wana, omona commentaire ya Bokecu babake. Oui, faut voir, il y a plus de 1000 et quelques commentaires oyo ya baréponse ya commentaire ya Bokecu. Bakebeta Zénith, bato bazozela bango. Abi eza orchestre ya bongo nde balingi eza na Congo. C'est par là naye kosala analyse, naye kocomprendre que non, les combattants baza na besoin bamusicien na biso batika koyembela bamasoko ya basi. Nini? Batika koyembela bamasoko ya basi, batika koyembela banzoto ya basi. Tika balola ngai, kotisa ngai. Batika babalola ngai, kotisa ngai. Bana posa ya bamusicien texte na bango ekoma na bamusicien congolais bayemba baréalité oyo ezose passe na mboka. Ocomprendre, naye comprendre élite ya bacombattant. Ngai Hervé Chinois na asime yango mpo nalobi parce que eza analyse oyo ngai nasali par rapport ya MPR na nzembo MPR esali ni niveau badiaspora bayambi nzembo wana. C'est par là que non, naye comprendre que non, les combattants baza na posa nos artistes bayemba baréalité ya mboka. Mais baartiste na biso ont peur de chanter baréalité oyo ezoleka na mboka. Félicitations, c'est Léo, c'est Léo pour Poutine aboyaka n'importe qui. Mais c'est Léo pa Isaac Mayi andimi bana wana, félicité bango na texte oyo bayembi. On comprendre bacombattant, comment bacombattant soki oyonga soki na comprendre yango à travers bamusicien bana mposa bamusicien so bayemba baréalité ozo se passe na Ezozala toujours le contraire. Bango bazoyemba kaka o chéri balusa boye, chéri bwakanga lokolo likolo, o bor ezanga mbuma o nini. Eloko bamusicien na biso balingi koyemba yango wana, les réalités oyo ezoleka na mboka, bazoyemba yango te. Merci na MPR, merci na bacombattant na combat na bino bozobunda mpona. Osoutenir bango lelo, encourager bango lelo. Na encourager bango parce que nous sommes tous des Congolais. Nous sommes tous des Congolais. Merci beaucoup. Je suis bientôt va chuter avec vous. On va parler aussi à Grâce Temo. Tomoni comment, mais c'est pas nous, il a parlé, il a fait des vidéos, il a précisé papa comportement à Grâce Temo, à insolente, ça respecté à propos de relation. Selon vous, est-ce que à cause de la vidéo, on a déploré comportement, moi c'est ça la vidéo, à bomba, oui, mais internet, et bien le rôle la base. C'est là, il y a une vidéo, est-ce que ça vrai, bah, on a problème, ça vrai, tout ça, et ça la maïka pour que, bah, sur internet, va créer la base, selon vous? Non, bah, ça, il n'y a pas de problème. Oyo nga nayebi bazali na baproblème, nayokaki kaka basoupçon, mais osala vidéo wana, mais c'est pas ani ti na chambre babundi, mais na salon basali semblant na miso ya bana. Ocomprendre, wana ya buzoba, wana eza ma buzoba. Est ce que mpo oboya mwasi, mpo okomela ye to obenga ye, il faut sala vidéo ya koyetindela Lekechu? C'est ça les problèmes. Est-ce qu'il faut ça vidéo etindela Lekechu? Pourquoi pas? Pourquoi pas vidéo wana otindaki yango mpa na ye moko Grâce? On comprend. Mais les questions que tu as dit, tu vidéo là, cette vidéo n'est pas Carmel. Ah, papa, oyo elobamaki non Lekechu, moi j'ai suivi Grâce. Grâce ye moko na émission oyo Grâce Temo ayambaki Madame Panzu na chaîne na ye moko Temo officiel. Alobaki tout, mais ye na mobali ne na minute oyo selon ye. Vous émission wana nde Grâce Temo ayambaki, comment Grâce Temo ayambaki Madame Panzu, asalaki des personnes motu moko omonaki yango ndeni. C'était important aussi de faire genre des émissions, abimisa oyo akoki koloba par rapport après komona vidéo tomona na internet. Non, il a fallu à garder silence, comprends? Il a fallu à garder toujours silence na oyo na oyo nyonso elekaki. Fallait atika bato baloba, loba, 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 loba. Ye fallait pas répondre, fallait pas aleka na télé na moment là mpo aloba oyo ye alobaki. Malgré tout alobaki na ye ce qui est vrai o mpe bon, toyebi mpe te, comprendre. Mais mpo na nga, fallait afanda silence. Afanda silence. Fallait afanda silence. Toyoki ke mais c'est pas toujours déjà na Kine. Nde tozoyoka. Nde toyoki, namonaki lien moko na les news na direct ya Marie-Laure Mwaka que je sali, qui me pas aza na Kine pour l'anniversaire à Grâce. Babi bolingo tout libala tout ezanga matata, eza ba problème nango. Esengaka obongisa kaka. Tant de problèmes, tant de solutions. Oui, ranson na yembango, on comprend, tant de problèmes, tant de solutions. Problème tout batuvela yango toujours ya solution. Jamais problème moko ezala ezanga solution. Ata baproblème ya banchiki oyo totanga, baproblème ya banchiki ya bamathématique wana, etrouvaka toujours solution. Impossible ezalaka te. Tonton mpe okoloba nini na tuna na Maneke de John? Elle a parlé, obi ye mpo na ye amonaki libala oyo eza na avenir te par rapport ya bacamarade ya Grâce Temo nde babinaki na babiema comportement ya mutu apesaki yo chance te pour même pas pour 5 mois, 6 mois. Wana ezalaki Maneke selon analyse oyo asalaki. Selon analyse oyo ya asalaki, mais nga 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 mpe je me disais que non, Grâce akomi déjà femme mariée, pourquoi ko se comporter na bamodèle oyo akomi ko se Alongi kaka na monde yango mpe te, osala kaka. Kozala kaka na baninga. Mobali yango aza lâche, bamoni aza sans esprit. Ndeko na biso oyo ya chroniqueuse oyo abala Papi Tchele, nani? Tomona badoyela bwanga babala. Nani nani, Bwanga, Bwanga, comment eza, nani, Débora Bwanga. Oui, Débora Bwanga. Banda r Débora Bwanga asalaka mariage, tomonaka tika, tomona chaîne ti lelo, chaîne évoluera nango, eza na bato batravailla kuna. Comprendre Débora Bwanga, pourquoi pas epe Grâce akende na makambo wana? Esi bajolise baprésentaka lisusu. Comprendre, fallait pas fanda aluka bato asa. Tomona bapetite so badie merci badinga bando travaille wana, fallait atika bango batravaille, basala mosala. Chaîne eza ya Grâce te, mo baabona Grâce bakozala kaka toujours. Comprendre, soki basala ba mosala malamu, bavie ekocontinue, ekocontinue, bato bakotala, baza baamoureux mpe baabonné ya Grâce te mo. Comprendre? Parce que oti obala. Obala, faut basoutenir ye, mpo soki basoutenir ye te, akolia nini? Mpo akozela kaka ya mobali te, ata aza marié. Comprendre, lelo elo baluka parité ti mobali aosala, mwasi mpe aosala, mais malgré tout ye mosala wana susu fallait pas sala yango, fallait aluka mosala oyo amoni ke epermettre ya sala en tant que femme mariée. On va chuter dossier Grâce. Mon message nyoko lancé na mobali par rapport à comportement na ba jusque là, Grâce aotika mosala ote, mobali à l'âge sans esprit. Grâce te mo azo influencer toujours mobali ke azane ka na monde pour fermer dossier. Bon, tomona mpe bandeko na biso banana boduka mpe babala, basala me mosala eya nango kaka comporte eya nango kaka nde nga motu mwasi ye moko nde moto aprotégeaka libala na ye. Mpo soki alobi ke ata badérange, soki abe alinga, alinga, soki aboyi, aboyi. Yo mona te ke mpe na bafilme mosusu mpe baa bachroniqueuse, baa na bafiancé mpe, mais mobali atiki asala mosala. Comprendre, edépendra na mwasi. Soki aolinga, alingi, soki aboyi, aboyi. Ye moko nde motu nde ekoteyaka ye. Soki atengamaki ye, nazalaka na mobali nanga boye bien, soki tozalaki na ye kaka, mbele oyo ekomeli nga, oyo ekomeli nga te. Comprendre, eya mosala oyo motu nyonso akosala. Eponami kaka te non mpona bafemme célibataire, eza mpona bafemme mariée basala yango. Tomona bajournaliste mpe bapoto mpe ce sont aussi des mariés. Comprendre, na bacameroun, bacôte d'Ivoire, il y a des journalistes mpe baa bamarié. Même te awa na Congo, awa na ba RTNC, bajournaliste marié, bafemme. Badigital, babi1. Baza ebele. Edépendaka nde na mutu, mpo bolingo ezalaka nde na motema. Mwasi nde kaka moto ata mobali na nga apesaka nga déjà tout, mobali na nga apesa mbongo mpa na biso, mobali na nga tolala ne mbe mbe moko, soki na naposa boye akosala, kabelo akosomba boye akosala, sikoyo na otrompe ye na nini? Merci de poser des questions. On va Il suffit kosala bien mpe asalaka bien. Bakimaka. Asalaka nde bien. Basi bakimaka mpe mibali heure moko soki okokoka travail ya chambre te. Ocomprendre, nde aoke eluka, aluka mutu oyo akomisa ntina na badegré oyo ya lingaka. Merci, tonton Play, le message est capté. Tonton Play, on va chuter des questions pour chuter avec vous. Sœur na yo Karine Mokonzi la baronne, anniversaire ezoleka avant te, biso mpe mwa chéri, tomoni mwa biso eliami wana bambanga ya mo par rapport Karine Mokonzi la baronne. Cette fois-ci aza na chance ke Nzambe akosunga makambo oyo ke bien, tomona te oyo tomonaki ya batigre na badoni. Merci, merci, félicitations à mami Karine Mokonzi la baronne. Ekiti mwa fois. Oh, wana mami. Na bivwa ndenge ekiti. Wana mami, wana mami, comprendre, wana mami aser na nga, tozala na ye mpe tokontinue kosolola ti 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 lelo, malgré baanalyse nasalaki, eza baconseil oyo ngai namonaki ndenge akopesa ye. Comprendre, ezali te ke soki nalobaki ke non, toluka pasteur asambela mpo na ye, eza te ke Ebele mpe basepele nango te. Eza te ke nadenikaki ye te. Ebele mpe basepele nango te. L'âge ese ye moko ani abenganga, tosolola ngo. Comprendre, tosolola yango non ya mami ezaka na ndenge esengaki ekende. Comprendre, ya mo mpe soki osali mabe, fo totelemelaka yango mpe to encourageaka yango te. Ya osali bolamu, toloba félicitation na Karine Mokonzi, couple eka, couple eka. En tout cas, mare boye nde toza nango mpo mais toza na posa te oaffichele biso yango lisusu trop na internet, parce que il y a trop de kadia mpemba. Bakadia mpemba baa trop nde ozalaka na bayini ebele, ozalaka na bayini ebele. Misusu bosona bango batelefone, babayini na yo. Bamisusu oyo babengako ami intime, babayini oyo elekaki yo na Ivete. Donc ekokóma mpe yo na moto mosusu. Faut faire plus attention, comprendre, faut faire plus attention na bato baza mpe proche na oyo. Bapire bakoma bapirate. Voilà. Bapire bakoma bapirate. Merci beaucoup. Bapire bakoma bapirate. En tout cas, félicitation. Toza na mposa tolata su bauniforme, tolata bauniforme. Ezala liboso boza bauniforme mpe boteka. Bauniforme wana tosala yango elo te. Nga kuna kabango. Okaba. Oui, toza na mposa tolata nde uniforme. Merci beaucoup. Ouais, en tout cas, courage, félicitation. Eza na moto atiaka point na vie ya moto te. Nzambe nde moto ayebi lobi ya moto nyonso. Elekela biso na mokili oyo, Nzambe ayebaka ngo. Nzambe ayebaki ke okoleka na chat noir, bokoboyana. Ayebaki ke okoleka na dendo, bokoboyana. Nani? Dendo. Dondi. Dendo. Ayebaki ke bokoleka na nani, soki ceinture, bokoboyana. Merci de play. Dernière question, va avec vous. Tout le monde a sous vidéo ya mutakala ya sœur na yesu Pamela Shekola, mobile a filmer love. Un mot par rapport à vidéo, tout le monde mis dans la télé, c'est l'on banalise, alors c'est comme belle muningani moi si et ça livre ma soni, un mot par rapport à ça. Papa, toi pour ça mona ba sex tape na bango te. Toi pour ça ngo te. Toi pour ça na ngo ata moke te. Nga nga kuda na baki baanalyse sur basex tape bato na mposa nango te. Yango nde ezomodi mpe babiso baoyo yango nini tosali te. Yango oyo te, babiloko yango, bavideo bamitakala na yango mpe ezozongisaka mpe mboka mpe nsima. John nande aza taureau aventurier. Taureau sans esprit. Mwasi oyo oliaka, boye, excuse nga mpona terme, mwasi oyo ozofilme ye, par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Pour publier? Bango ju bobe bano publier. Pour gagner quoi alors? Wana bandeko basi wana basera. Est-ce que ozwi bamillion oyo nyonso tu tosalaka efutamaka na c'est tout se paye ici bas, comprendre? Nde yo osali shekola boye, yo mpo obotaka bana basi, oza mpe na bandeko ya basi, ezongelaka bana na yo. Merci beaucoup. Bamabe mosusu, babiloko mosusu esalamela biso na mokili, eza kaka balifuti ya makambo tosala, yango tozofutaka. Ere mosusu yo te moto osala, mais eza na descendance na yo. Biso nde tozosimaka baresponsabilité na yango. Mosusu tata na bino to mama na bino asala eloko moko boye ya mabe oyo as'excusa mpo na yango te, balakela yango, yango wana ezofutamaka mpe na bana na bango. Merci en plein, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Merci pour votre présence, votre mot de la fin. Bah, programme, bah, dédicace, on va chuter avec vous, Hervé Chinois. Merci beaucoup. Donc, Amiral Tcha, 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 Malana, Ndenge, pensant que lelo, ça fait un bout de temps, oyo, naleki su na micro na yo te. Lelo ma grande surprise na fana na parler na mon côté linga. Donc baprogramme na ngai eza kaka bokende ebele na HB officiel télévision et puis Afrovision 243. Bosabonner, bosoutenir mpe ngai. Donc bozwa mosala kitoko, toujours na continue osalela bino. Baoyo tu banga mposa koaider Hervé Chinois, naza na problème ya matériel. Yango bomoni mwa quelques jours awa bavideo ezokota te. Nde kutu so bomoni video ekoti lelo, peut-être petit nanga isolo ya koaider nga to Alain BCBG bakoaider nga ya caméra na bango mpona asala ata moloko moko mpona kosatisfaire bainternaute nyonso basepelaka na Hervé Chinois Noir. Bon, mingimingi bambote na nga na mosika na Jofa Cargo Fret Express, le sponsor officiel. Il y a José Mawini depuis quelque part. Merci à Cabinet Cosmétique Caprice d'été Kinshasa avec la patronne Jemima Bokota, moi c'est Nzambe. Moi ça peut sans doute à 100 tâches. Babi bino tout pour ça ba traitement ya ba ya loposo na bino, ba vergeture nini nini nini, bo contacter Hervé Chinois Nord sur plus 243 90 38 97 158, 90 38 97 90 38 97 158. Bokozwa numéro ya Hervé Chinois to soit bobengi na numéro eza na ya Amiral Chamala, apesa bino numéro na nga. Nakopesa bino numéro ya cabinet cosmétique Caprice d'été Kinshasa, ezwami sur Madimba oi ya Kitambo magasin. Merci beaucoup à Chicha Mabwana, Prince Abandal, papa Yojimbula Bilamba na Paris, lipasa ya Percy Mabwana, papa du Square. Merci à Jolie Mayala Masangwa Foire. Merci beaucoup à mon vieux Armand Lumonto de Switzerland, Yadadi Mabaya Motema Pamela Aridja depuis la Chine. Merci à Dorcas Elwemba ya Patrick Samba depuis Paris. Merci aussi à Nadège Bomei, Nadège mondial na kati ya Paris wana. Eh papa, fona boire batu na. Merci à Debs de Bundes, Deborah depuis l'Allemagne. Ah, toza bongo na sous l'avocatier pa ya sous l'avocatier. Sous l'avocatier pa ya Fideline Ngalola, mwana muluba, mwana muluba, mwana muluba solo babi bango nde basimbi mboka oyo ya Fachi béton. Donc merci na Nana Bola 4 K l'impératrice, la star. Merci à Adam Souluzolo, mon vieux, mon papa. Soki lelo chinois boye boye boye, c'est grâce à Adam Souluzolo, ba Matika Songo, ba Gilles Botalatala, ba Sédicole international, au lelo porte-parole à maison mère. Merci beaucoup à Amiral et Chama. Merci beaucoup mesdames et messieurs, tout commence bien, finit bien, c'est un réel plaisir de recevoir Hervé Chinois, Tonton Play. Si vous avez aimé cette émission, dis merci à notre équipe qui travaille toujours au four et au moulin. Merci à vous qui sommes toujours l'excellence du travail. Merci aussi à vous Moïse et les profs à contrôler vraiment la machine, dans montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux Odilo Mampouya boutique exemple à suivre. Merci à vous une grande dame, Madame Moisson Tchétché Africa qui me suit depuis Paris dans quelques jours et toi à Kinshasa. Merci aussi à vous mon vieux Dadi Mavung Vungule, Désolé London, Kenny West, garçon de la ville, Levis Teba, garçon et à Lolendo, Monsieur Beni Yoka, autosé de laisser l'agence, on s'la achat voiture partout dans le monde, contactez autosé de Monsieur Beni Yoka na Kinshasa, on s'la transfert, on s'la achat voiture na Canada, na Dubaï, agence Zamoko, autosé qui est représenté par Monsieur Beni Yoka. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Victoria, culture d'excellence au rendez-vous. Au revoir. Wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpona culture ya mboka social pe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka pe abundanaka awa nde epai balobelaka pe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre, otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama soki olingi base awa te, Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata pe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ti na mira ba voisin.